bandeko congolais il faut boyer bayango eke tango tozali ko linga mboka na biso ekende liboso mboka na biso e avancé il faut leader oyo ko banda ko tambusa peuple wana oyo ko banda ko lobela peuple po ete peuple ndimaye il faut zala na vérité na monoko parce que vérité yango ndetinda ga ete boyer ba avenir ya mboka ndenge nini ko zala. Mais ce qui est leader, il y a opposition comme il déjà qu'on cause ça. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Lobby, lobby. Bobo, tu es allé sous ma couloune en Amboka, en deuxième république. Bandeko. Bakangi général Mounene. Pas dans le bagage. Non, général Mounene, Bakangi. Et qu'on coûte un bino combien? Bon, ça, on parvenait même pour cause que, en général, Mounen Nazali est sika à sécurité. Et sika à sécurité, on va zali, wapi. Alors, bon, ça, là, interview en direct. Et sika zali. Parce que, toko yeba, ce qui était, bon, louke, moudmoko, pour imiter, voix na ye, toko yeba. Bon, ça, là, interview, pour boyo qui s'en a battu la bino, pour baye ba été. Général Mounen Nazali en liberté. Bandeko, bino, vous évitez que Matambo est salami. Ils ont signé mon nom dans la kisi bino. Bon, sali li tambo obligé qui vont monter opération hirondelle. Tala ba crime bo bandi ko sala. Nzamba eko tala bi. Batoyo. Ndenge ba bandi boye. Na kati ya mboka Congo. Soki na tike li bango tan. Eko zala somo. Nzamba permettre ba eko fieta général Monene. Nani yango ebite ke général Monene azali na prison. Zali ki eko fieta ma. Kuna na Congo Brazzaville. Nani yango ebite ke ngwanda na ba nani atala ku chakudia baza ko sala ba démarche ba téléphoner partout pour être ba libérer général Monene. Bango baza ko kanisa ete ba lobi ete non tika to bomba na no information yango ndeke toza ko sala ba démarche ba bengi ba konzie bele ba kanisa ete ba konzie na ba golobake non bo libérer mais baza ko ebate ke na kati ya ba rapport ya ba makambu basi ba ebi ete général Monene alinga déstabiliser même ba élection ya 2011 ya wana même ba konzie wana ba lobi ke non il faut afieta makaka na Congo Brazzaville azala kuna omoni nzambe ndenge aza ko confondre bino ete ya bino lobela bino mingi na minute oyo bandeko ba bolingo toza koyebisa bino ngwanda ndenge azali wana aza kopema na bonbon. Parce que Ngwanda est bagi kaka zalaki na silence que avec général Mounene na ndenge babandi ba opération na bango opération hirondelle et ko sala likambu yango no mona gima koma ko loba ete kala te moko mona boko lelisa bomoni nzambe tango sa botola ki bino bokonzi nzamba lingi le susu te bozwa bokonzi mais ndenge tozali ko yebisa bino kaka bande ko ba bolingo oyo ezali radio Zoomel 1000 tolobaka yango tango nyoso tozali bato ya maboma te maloba na biso tango tolobaka sima ya mikolo nde ba efe yaka kosala ndenge zali wana bandeko ba bolingo ngwanda ndenge zali wana mokolo oyo Joseph Kabila koleka na belection na 2011 okaka tango Joseph Kabila koleka bokoye basiko vrai face ya ngwanda bandeko. Le long Ngwanda za ko utiliser bana na ye wana nyoso ya ba radio ma oyo makelele ya wenzi wana o bamvunzi bamvunzi o bazako sala sala makelele wana oyebiti na za ko utiliser bango po nini bango ba pesa ka information ale baluka bato bango ko se bango ko mobiliser bango po ete ba kende ko sala likambo na Congo po azalaki na confiance na ezalaki makasi mingi tanga mona ki général mai et général Mounene aye pembeni na ye lobi na jupe nza makasi mais depuis makangi général Mounene Ngwanda sika zali azali malade ba information nyonso zo komela bino zo bo azali sika sécurité ba peuple congolais tozali ko yebisa bino ezali lokuta parce que balingaka koloba vérité te bakotika la kaka batu ya lokuta pe bakotika la pe ko changer te parce que zali ndenge na bango bandeko yo moto lobi olingi peuple congolais. Mais pendant qu'on est sur le peuple congolais, il y a un général Nabiso Ndenge Zaliona, Bakangi Zana Congo Brazzaville. Et qu'on coûte combien? Bazana va le coûter mon soussouko. Comment on dirait que tout le monde va commencer à plaisir? Et c'est un gars pour voir ça. Mais on va faire ça, peuple. Pourquoi? Parce que les Kambozali, comme on en a, le bas A. Pourquoi on va faire ça?
Et les leçons qui m'appellent, puis on m'a télémi, balobi, bon, puis le bolobi, que le général Mouné Nazali, et si qu'il y a sécurité, alors te lingui, si qu'on intervient en direct, d'engue mon colo, oyo, tango, kimata, bolobi, kazali, si qu'il y a sécurité, bon, salé, les bisous, interview en direct, si qu'on bolobi, que ma kangi, et tazali, les si qu'il y a liberté, bon, salé, la bisous, interview, toyo, kapo, et mité, manabiso, et kita, mon colo, ma peuple, ma motel, mais la bino, bon, bon, salani. Bon, quand nous avons modifié la voix, nous pouvons avoir la voix de général Mounene. Mais c'est simplement le fait que le général Mounene va kangiye. Kokanga moutou. Et comme il est sous les soumous. Et comme il est sous les kambouya son, il n'y a pas de mais bande de koba pour l'ingoto, il y a un malamou. Il y a un malamou pour être le koutam au sous, il y a un koutam au koyatinate. Tango biso matazume elmi topesi information seke zali ndenge wana. Boye bitina nini bazango lobete. Ah ye jene, ye ministre information. Mende, alobike bakangi Mounene. Ala kisensika Mounene azali. Boye bitina bazango sala makelele bongo. Poete ndenge zali wana. General Mounene azali na prison na Congo Brazzaville. Yangana baebi ke soki balobi bongo. Président ministre information Mende. Azali na akoki. Au pèse ba élément on a été poni le ko la zana na maboko ya ba ya sécurité ya Congo Brazzaville bango na idée na bango bazako yebake le ko la bazako benga bazako négocier na ba conduire sous pour être ba libérer général Mounene bakansi ba ko libérer général Mounene mais bomiko si pèse ko l'excité bolobi ke bozo ba politicien mais boyi politique té parce que général Mounene ndé linga ke déstabiliser ba makambo belé même ba élection général Mounene ndé gazali ona ba confier taye ti makambo ya ba élection ko lika nyo surtout pour ba yebi te yende mtalingi a déstabiliser côté ona nyo sou a cause la confier ta mati ba élection ko lika ce qui ba kotika ya après ba tiki après mais ndé gazali ona siko ba kotika été. Alors, si tu as dit que tu as un peu de temps, tu as dit que tu as un peu de temps, tu as un peu de temps, até si quand les animaux bé ngoloba ba peuple nanga tala ici qu'on dengue to tambolaki tala likombo e comme libiso banini wana nde ba ibike ah muto yo penza a changer le bino biso ki to zumboka to komona ite to kokende liboso mais kaka kokosa ba lingi ba transformer même les wa ya madilou et au poison pour la nini makambo ya lokuta boy madilou ba problème na ye ya santé to embi yango depuis kala même na Suisse. Tango Madilou kutu makambunaye, azali na Suisse, azali na permise. Madilou banda deja go consulte ba médecin pour na ba problème na yon santé azalaga na yango. Nani yango a ebite? Donc, mato yon Ngwanda, yaman toujours ba ke Ngwanda loko la zangu ta lokuta, a formé même na banda na yakulu na lokuta na lokuta. Bande ko pona nini, ba kuki ko banda ko yon sabino verite te. Ekuta ka nango pe cherte verite. Verite azali loko mogo nzamba pe sa yango gratuit. Pona moto nyosu mais pona nini bakoko ko banda ko lo ba vérité té na ba mama minene na kati ya chaîne na bango ba komisi bango ba tia lokuta o komona mama musu so zo lo ba mungongo ni so se ziki on dirait moto mela ka lotoko et je suis sur ba mela ka ba lotoko wana peze za lindenge wana donc na ko comprendre ce que pourquoi même ba bras droit ya ngwanda ba tiki ngwanda ba longwe na bango pomba ye ko mona ke lokuta na lokuta bande ko ba makelelo onyo subo zango mwona. O kalate. Boko mwona tango toko zwamboka banini. Bambangi sa ezangatina. Bambangi sa ezangatina bandeko. Toye ko yemba ba verite na bango to kota. Ndenge te zali wana. Radio Zoumel mila zara deja kati na bango. Koti kati na bango. Me baza ko yemba te. Pona koloba ite. Baza batumoko. Oye meme kote sekirite bazali pe zero. Baza zero. Pete ba informasyon meme ya mokondi na bango Ngwanda. Ezako comme la biso minute par minute ndenge ezali wana bandeko ezali pasipe mawa pona ba congolais ezali pasipe mawa nyongana tozali koyebisa na ba congolais o bazali na poto bolanda batu oyo ngulu ngulu te ba information nyonso bazako pesa bino ah ndeko yo mtolingi ko landa biso te mpolo to kozwa mboka ah ba influence ezanga kina lokuta na lokuta
Bakani se soki ba ebisi bino boye a bino boko banga a kala batu ba kozombo ba kalate bande ko ndenge batu wana bozali ko mona bango ko eloko ezali te 00 ata ma minduke bazango e bino to ko kende kuna to ko zombo kana ma eloko te 00 to zango e bino ba banda ko ko sabino o 25000 tonnes ngo bo mona yango pona ko e bino kana ke ngwande sika ngwande za ko former de batu na kati na lokuta ba tata minene ba komika na lokuta na poto moyo ka gape soni boza ko bota bana na poto bana na bino baza ko mona ndeki boza ko yali boso ya kadi opo na koloba ka ba lokuta wapi ke bana poto bazala ke veye no bino bimo ko banda ko tuna me papa un jour o banda ko loba ba makamba masonge pona nino banda ko loba ba masonge o wapi za mona na onini et puis mo konji o bozo ko ganga o kala tete ko zo mo konji soki mo zo mo konji ngo te bo sala nini. Boyebi bate bato boni ona londo kuna uba boyebi saki bango kalate to kena kongo to zo bokonzi ba misusu makoti na se ya mabele ba kufi deja ba tikali eto bo mona yango te alo botika ko pesa ka bato ba promesse o zangatina bozoba na bozoba batu ba zango se comporter ne tibana mike